Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Pictures TV. Merci ba abonné à Sunda Pictures TV na émission na ngonde to baraki eko ya bana mapela. Na ebi ki boza ebele na États-Unis, Europe, mokili mobimba Asie, Océanie, Afrique, France partout. Oyo bosepelaka ndenge nini tozolakisa makambo malamu oyo ezoleka non seulement na secteur na biso mais na République démocratique du Congo tant on est sur le bolobaka ki Guilhem Mayamba kolemba te olakisaka biso ndenge nini évolution oyo côté bino botikala ezali kosalama kasi na lobi que émission ya lelo eza beaucoup plus pour na ba couple émission oyo pourquoi trobi li ba couple eza na couple moko awa na mapela banda babalana ti lelo yo bauti ko fêter 50 ans na banza boko découvrir couple yango eza couple nini awa na mapela na biso baza na veni nini kasi ndeka na lobaka ke moto na nzambe le prince mundende mapela na yo yango yo ndengo lobaki Guilhem Mayamba tambusa kamera ko lembate nyoso ko kutana na yango po yo moko za mwana mapela ya tongo tongo nazo sala kaka ndenge ole lobaki le prince mundende na bosanite Jacques Langaba mwana Suède mapela na yango yo ndenge kaka na bakisela kayo ce n'est pas parce que tu as l'argent mais c'est parce que olinga kama mapela na yo yango ozo soutenir makambo nyoso ya mapela na yo le professeur chercheur Domi Wé Timothée ya mama Rose Liandoboza ebele ebele le président Tumbatu Kourouze motema ya mama Patience Bonkete émission na biso yango yo lelo oyo ndeko mado soko ko fongolela nga champ bandeko batala to yambi couple ya papa na biso Antoine Mbele oyo te bi mama na biso mama Hortense Mbele Wumba bomoni papa na biso azali na gauche na ngai mama na biso azali na droite lelo to ye kolobela 50 ans ya mariage eza 50 ans d'âge te 50 ans ya mariage banda papa na biso Mbele na mama na biso Hortense Mbele bandima kozal bomoko babota biso ti lelo oyo bakokisi 50 ans talantina toyeto solola na bango ba pesa biso experience ndenge nini babandaki na lelo oyo bakokisa 50 ans na banza à titre de rappel famille Mbele evandi na veni Lufusi numéro 97 Papa Mbele na mama Hortense Mbele baboti ndeko na biso Micheline Tedi oyo azali molongani ya Jean René Tedi na France baboti mama na biso Goretti Luzwangi azali molongani ya papa na biso papi baboti docteur Yvette Mbele azana Angola baboti mama Rebecca Mbele oyo motema ya papa le prince Mundende bango bazana Londres baboti ndeko na biso Junior Mbele ndeko na biso Archange Mbele na Lubumbashi ndeko na biso Sardou famille Mbele moto moko te abosani yango biso soto yebi nani oyo azali papa Mbele kasi ndeko Mardoché na lingi to solo la vraiment na papa na biso na mama na biso na likambo oyo etali experience ya 50 ans ya kovanda bisika moko babandaki ndenge nini ba difficulté ni bakuteni na yango kasi biso pe oyo otokoma na age na bango nazo loba ezali mbula na bango te kasi ezali mbula oyo ya mariage o bandima baza na bomoko papa mbote na mbote papa Mayamba mama mbote mbote papa en tout cas lelo kamera na biso esepeli esolola na bino na tina likambo etali 50 ans ya mariage kasi na bandano na papa oyo azali mokonzi ya famille papa lelo oyo okoko bete biso na lisolo mukie ya mbote boko kisa 50 ans na mama na biso malgré kozala un peu comique tant soso ko bomba makambo mosusu kasi bete biso na lisolo bokutana ndenge nini na mama na biso po osepela koma molonga nini na ye biso bete bandeko benga ye mama na biso merci beaucoup Guilhem na kopesa nga motuna wana mais ya yambo je dirais na pesa merci pa ya nzambe pour ce qui nyonso oyo ezwaki enchaînement c'est parce que nzambe ne mutu alinga ki pe apona ki biso nga na kutana ki na molonga ni na ngayo yo ça fait plus de 50 ans ya mariage donc dans les fiançailles d'ailleurs tout ça là 7 ans de fiançailles nous étions tous des élèves
à l'école primaire, tout comme à l'école secondaire. Ngai nazaki kotanga na école où ezali que ya basango. Maman azaki na école ya ba mamelo. Alors ezalaki na tango ya dimanche prière na ba église toza ko ya kokutana. Bon, evandeli na biso na kaka na kati ya ba messe tozaki ko kokota. L'esprit arrivait à moi, tout comme la maman, que ah, est-ce que petite fille on a, n'ayez pas monté mais les jeunes garçons on a, est-ce que ça peut aller un jour? Et Dieu a évolué nous surtout on a, tout le monde aussi ici tout bandit kotangis, na kotangis on a nous a masali grâce à tindi biso école moko, hier à ça kotangis on a peine à ça kotangis, et fin de compte on a yéki ça maman peut bâtir une école mususu. Yango ezako développé to lobani en tout cas suka nango ekozala et c'est comme ça nous nous sommes retrouvés bisomi balé na kata kisasa pote to koma mwasi na mobali. Merci bandeko eza debi boyoki déjà papa ndenga lobi motema ya papa ezo touché motema ya mama mitema mibale esangani to kokoma ndenge nini bavanda place moko kasi ndeko mardoché mama yeyo mama papa uti kopé beta lisolo mo moké. En tout cas, je suis très heureux na vandi na kati ya baboti na ngai mibale na lati lo poso na ngai ya bomwana ndenge nazo sona papa na ngana mama na ngai zo sala ngai sengo mama tangu papa amoni yo mbala liboso ezalaki kaka ndenge biso ezalaka kaka ke na lingi yo pe wi betele biso na no tangu papa kutena na yo bakisela biso ezalaki ndenge nini mama. Merci papa pona ko pesa nga maloba. Vema lolenge papa lobi e banda ki ndenge wana libala na biso e banda ki na depuis école ya zotanga pa basango ndenge ya lobi nga na zotanga na kufa de ser alo tozai kokota église moko tango nga na zoleka azotanga miso e tango penga na zomona ye makila nanga ezali kobeta ok tokobi kaka na komona na mena kosala ata geste moko te tokobi kana kokuta na ye moninga azui esengo ngape na moninga ngape na moniye ngai pe na zui esengo a le fait de compte papa a silisi classe matindi na école moko boy na mission moko boy ake ko tangisa nga na tikali e pa nga na tikali ko continue le moment est venu ngai pe na silisi ale nzambe ndenge asala ka makamuna ye ngai pe atindi nga na école oyo ye asala ke ko tangisa ali tangu to komi na mission wana nde makambo na biso yeye kokoba ndenge bible ezali koloba biso na Genèse 2:18 ke libala ebanda ke pai na yeda na jardin d'Eden ali biso pe to bani makambo na biso voilà to ke ko evoluer na mission suka suka papa esengila ki abala ngai po to koma ki penza na mukanda wana ya Genèse esengili to sukisa makambo. Mais boyebi mokili na biso ndenge zali papa yeko koma na faillite ambongo numero ezako mbongo ezako bimate alors famille na yeba yebaki nga très bien déjà famille na yeba yeko proposer ke batilile maloba ke yebisa mwana mwasi wana abala na yepo mikolo eumeli mingi ali papa pia alobi ke non papa pia alobi ke nga bakubalela nga mwasi te ifo nga moko nazwa mbongo na bala ye papa yeko lobake ce qui oliki ko bala na yponga mbonge zati ngalo je ne suis pas pressé ok ti to continue nzambe yeko sunga azu mbongo ba yeko bala kai. Merci mama apesi biso pe experience na ndenge akangaki motema ti lelo oyo ba utaki ko bala naka ba kokisi 50 ans lobike na emission na biso papa nangaza koto mama nangaza koto yo tozo lobela 50 ans il y a mariage. Oto mona ka lelo oyo bat babalani une semaine pe papanzani. Bat babalani lilo. O mona deux semaines et moi mariage yango e panzani. Kasi papa na biso mbele na mama na biso Hortense banda babo babalana ti lelo na no bakabwana te. Kasi mama na zongi susu mutu na epai na yo. Tango papa aye pa na yo mbala liboso. Ezalaki kaka yo moko ondimi mbala moko okendaki kotuna mama na bino okendaki kotuna waza mokolo to obinisaki pe mama. Bon, on est en famille hein, tozo sepela oyo eza nga na zolo bateke c'est une émission mais expérience ozopesa biso
surtout ba ona ba balité ndenge ba ko bandali kambo yango ti ba ko mabino lelo donc papa ya kimbala liboso o mona ki ndenge ni aventurier etc comment otuna ki papa mama na bino ko za ko na biso to okenda ki ibise biso na no papa ya mbala liboso ma mesala ki ndenge nini. Merci pour la repèse en Maloba. Oui. Libala ezali procédir. Ezala kambala moko mbala moko côté. Tangu ye aye verka to sololi ke ye alinginga ale na bali nanu ko tala position na ye. Ndenge nini ye azali? Ye aza ko etidenga ngai pe naza ko etidenga. Wana kaka bino mibale nane ko bina mato ya mutu. Bale wana mutu mususu nanu aye binanu te meme ba kamaradi ba ye binanu te. Wow. Li bosonano bisomi bale. Nga na zotala etide na zotale la ye, ye pe azotale la ngai. Okay. Metangu to progresse alingana lobike ekuki kosuka wate. Okay. Metangu konje ye, nga na ye pa babote nga na ye ko bete na pango di solo. Ale papa na ga na bete ki bango pete di solo papa bisika nga na zotanga tali kambo ye prio du bisika biso to tanga ki na mona ki mobali moko mesiko ye mobali wana pesi asili sa classe. Donc si kanga na zotanga tozana ye elongo. Alors azana posa na ngai. Ali papa na nga azalaki matata mingi, alobike le moment n'est pas encore venu. Oui. Na boyi na boyi na boyi. Mais mama soki otali kaka ba mama ndenge biso tozalaka. Oui. Azomona ke mwana na ngai atangi asilisi. Siko yo azosala. Bongo puna libala, ce n'est pas un problème. Ali na bandi to bandi kosaletide ngai na mama comment introduire le dossier wane pa ya papa oyo azala ki compliqué. Wow. Oyo azala ki compliqué bo atako ba papa ba pesa ka bote mingi mingi pa ya ba mama ezana reso po mama mutu ayebaka mingi mingi makambo ya mwana kati na ndako. Okay. Bo papa abimaka me mama ayebi et surtout en tant que fille alina ndenge alisolonga na mama. Ali mama ye kolembisa motema ya papa. Ali papa pe aye vere nga mwana nga isolo wana eza problème te. Problème eza te. Alors esengeli soki to yo to yoki yo. Metoza na posta pe to yoka ye mobali. To yoka ye epe ala longe to mona ye. Ali nga pe na ye vere mobali nga. Na ye koyebisa nga na ke vere bapara, balobi, boye boye boye. Alobi bon. Il faut que tu mukanda. Alors, avant que tu mukanda, papa na ye, ye pa bete li soye pa baboti na ye. Oui. Alors, papa na ye a obligé ngai pendo, il obligation, avant que tu mukanda, il faut que mona ye. Bamona papa. Il faut pas mona nga. Ok. Famille na, il faut pas mona. Donc, côté à papa, bokilo ba mona yo. Il faut pas mona. Ok. Avant que tu mouye marche, avant que tu kota li kambango, il faut que mona ye. Ok. Alors, ma parole yangai ba préparer nga pe bien ba préparer nga bien na ba colline nga comme d'habitude na ke pa ya ba papa na ke pa ya famille na ye mais hier ça na kisasa oui na ke pa ba famille na ye lenge ba mona kinga lenge ba to vanda ki mutawa na nga ke ni ko tela bango ba ba pesi accord que non ton dimiye sengi de boko mukanda le boko mukanda e ye pa ya ba boti na nga. Merci, merci, président Sassou Nsawaya. Yo posa na Londres, président Sassou Nsawaya. Makambolinga kaya ngoyo. Maman nangai Margot Mesa des États-Unis. Le vieux Noël Bouandundu. Mon grand frère Omar Frappe. Vous avez belé maman Virginie Mabi, la main électrique. Nalobi que je suis encadré de mon père et ma mère. Monika Randenga na mitié na katikati. Esengo nanga er na vandi, papa nanga zali, maman nanga zali. Tozo beta li solo pona kotalisa ndenge nini babate la kalibala. Esengo po papa na maman ou to babala na à titre de rappel na zozonge la condition que tu lelo oyo bakokisi 50 ans. De baso pesa biso experience ba biso oyo na noto comme une experience wana te ndenge ni makambo yango ekozala. Kasi papa oyebisi biso ndenge nini okutana kina maman, maman pa la kisi biso ndenge nini bo andimaki ke yo ozala molonga ni na ye pe lelo oyo tozo benga yo papa na biso. Kasi ou to bolingana bobalani bosele makambo nyonso 50 ans. Obakisi kutelo ko moko bena 4 lobi ke 7 ans ya fiançailles. Dans ce total 7 ans wana
na 50 ans lokola 57 ans mais beaucoup plus toujours bela 50 ans pour yangonde makabunyo so evandaki papa zala ki déterminé ya ko sala ki maman azala lelo oyo maman ya biso nanda kasi mingi penza na émission oyo tolingi biso bilenge oyo nanu tobalité biso bilenge oyo petoza na basi to bana basi to pe mibali na kati na ndako tozwa experience oyo bino bozali na yango bokoma na 50 ans oui bobalanaki oui bosali makambo nyonso bokomi lelo oyo kobota biso boboti biso to pesi bino pe bakoko tolingi sikoyo papa na émission oyo bote ya biso bilenge yebisa biso papa pona kokokisa 50 ans ya mariage biso bilenge ya mibali biso ba jeune papa to sala nini pesa biso experience caméra ya ngwane zo talo papa merci beaucoup papa pona motuna ezali penza esengo ya ko lobela likambo ezali ya malade ya mariage to ya libala pe na continuité to na résistance o ezali kati na mabala. C'est comme j'ai dit, la première des choses est wana koye banzambe. Franchement, il faut vouloir être chrétien. Ceux qui ont été chrétiens, oyebi ko lanami beko oyo makamo nzamba lingaka bénédiction koye la yo pe libala oya ko okoluka okomona ya. Et là, comme on a échangé, c'est pour dire que nous avons des jeunes qui sont en train de se faire. Oh, nous avons des jeunes qui sont en train de se faire. Non, ça c'est un détournement, il y a une réflexion, il y a un bateau. Je suis en train de se faire. C'est que, biso d'abord, ceux qui ont considéré que nous avons des jeunes qui sont nous devons tenir fort, il y a des jeunes qui sont en train de se faire diriger. Ni nango ya côté ya epa ya bana parce que bana il faut bazala ka soumi na babiloko o ba parents ba lingaka ce qui est bon côté libala pe na ta mobala lingi mwasi to mwasi lingi pardon mobala lingi mwasi ke mwasi lingi mobala et ko simba te alors c'est ce qui fait que il y a biso ce qui ndenge na kokolo baba na zongela ndenge baloba ka ya tana biso ezala ki pe na logique ya koyeba ko respecter ma parent. Alors c'est ce qui a fait que ndenge mama alobi tant esprit on est libiso to kota na fiançailles d'ailleurs il faut même dire que fiançailles sali 7 ans ce n'est pas petite chose pendant tous ces temps yaza kolinga aye bangai ngana za kolinga na ye baye OK et pendant ces temps en tout cas nous nous sommes ouverts na mama kambe belo ezali que ya comprendre ngai ngana comprendre. Bana na biso ce qui bolingi bovana na libala oui malamu donc l'obéissance d'abord na ba parents OK clarité na ba parents dialogue na ba parents olingi ko bala il faut pe omitala ngana lingi na bala position na ngapi les andenge nini les musala comme tel c'est pas seulement aux ala la compagnie et quelqu'un qui peut se débrouiller bonnement. Et puis, il y a un moyen où ils ont dit que ça allait libala. Mais il faut toujours associer les parents. Baba Nakoyeba. Tant que vous êtes fiancé, on m'a dit que ça peut marcher. Ah, mais moi, il n'y a pas de baboti. Baboti, je et puis, baboti, je tout retourner à une question. Parce qu'il y a certaines familles, il y a des familles qui ont été en train de se faire. C'est à partir, il y a des parents. Que ah non. Libota wana ndenge to yebeli yango to ndenge to yokela yango to mono ndire ça ne peut pas marcher. Ces analyses feront que otambolate voilà c'est un peu oyo ngana kokoloba na ebandeli penda ya koyeba comment ce qui bokomi na kati ya libala boko vandi sa libala boye baka kotosa ba para bino ba jeune boza kobala et puis na mabala musu ndenge za koloba esala ka une année esali 6 mois et 4 années. C'est que dès le début, il n'y avait pas de bonnes choses. Boyo quand il pensait comme tel, bo s'étudia qui pensait tel. Oui. Et puis, bah, m'soutan, bah, l'obi que non, moi, si on a tolingi, t'es au balaye. T'es au fiancé, on a tolingi, t'es au balaye. C'est qu'il y a quelque chose où ils allaient que mes parents, bah, yébi, même dans le milieu. Pour na yébi, bah, petit moussous, on a yébi.
Oh non, nga na lingi na bala ye, bien ka sambela ka te me, nga na ko memaye, na ko changer. Non, na ko changer ye. Ezaka difficile pour changement wana kote. Okay. Donc obéissance na ba parents d'abord, pe ko ye bisaka ba makambo ko ye dal na ba parents. C'est ce qui a fait que maman lobi tango asolo na ba parents na ye ba lobi oui, ça va mais est-ce que yo lingi ye? Non, na moni ye. Et puis na étudié ndenge ya zali azam mobile moko to ko fanda pe to boti na biso to ko zala pena. Très bien. Oyo ya malamu ma kaminoko yango pesa la maka. C'est ce que j'ai dit qu'il faut toujours le Christ devant dans toutes ces histoires. Merci vous autres continuez à Rolanda Biso, Alain Kandolo, Alain Liando, le docteur Rodé Mouila, président Kolama, Arthur K5, pesa bana K5 nyonso ya France Mbote, émission na biso yango yo ekoya bana mapela, mama Claudine Kinoane na mama Pasteur Minette Kinoane, masolo bolingaka yango yo ya ba couple oyo ba biso to sen experience te to lingito zo experience e pa ya papa na mama na biso mbele po ba di la exception ndenge nini uto bango ba balana ti lelo yo ba kokisi 50 ans. Na sengle sous côté e pa mama na koloba ke mingi penza passe zalaka côté ya ba mama côté ya bilenge basi kasi pese le sous moi experience moki na ndenge papa te biso mibali te ya bande ko basi te ya pe ba jeune couple oyo bazali na mabala bazwa experience na yo uta yo obanda libala ti lelo yo nini oyo ko yebisa bango bazala kimia libala eza eloko ya kosakana na ngote. Biso bozako yoka ke libala 50 ans eza libala na tikali kozonge pa ya mama nanga ata mokolo moko te kezonga ozwa kosei. Oh donc bando ye pa papa nanu te nanu zonga de ata mokolo moko na zonge te tongo midi po kwa bubongisa kaka na sawana. Oh d'ailleurs abitile nanga soki par exemple ndenge salaga o na mboka para za maladi to papa to mama tango na zokende. Donc, nazo kende me susi nanga etikali nanda ko pa mbali nanga etikali. Musi ke libala nanu biso mibale. Famille ya papa te, famille ya mama te, libala nanu biso mibale. Me li conseil nga na ko pesa na bana na biso vraiment nga mama na bino ya mapela boyo kangai. Conseil na ko pesa na bilenge mabala mikolo yo eza mabala. Donc bazonzwa ngo lokola ko saka na banje bazonzwa penza mukumba muzindo ya libala te. Eza na mukolo mususu na benga elenge moko ya mapela na yebise ko me pona nini bino bokomi likolo makanisa za kufanda te na na yebi ko saka na mobali tele siko na zoyoka ozale pa yentele pona nini alobi mama eza fote na bisote bisote za lokola binote toko koka makambo na binote. Po biso tozo kende mbangu po na nini soki ka ko sali fo po za ko trainer lobi ko yoka mususu kote na ndako. Donc yango toza prince tozo kende prince. Me biso sali 7 ans ya ko yeba na bisaleli na kote na ndako na yete yepe yete me tozo talana tozo solola ye aye na kisasa nganda tikali na interieur na ibiki na donc wana ozo banga teke soko tikili papa tan ndenge ndeko lenga ibisa kio soko tikili papa tan oyo amuna mwezi mso akoti na ndako ozo banga te confiance na ye. Oh natana confiance na ye rien mama na lingina batselo ko moko boy wana na tuna surtout olobike osolola ne lenge wana alobike asali mbangu akota na ndako pumuninga mususu akota te voilà mais yo erolobi na debi o memaki yango mwa mulai obadina no yona papa bino moko ba camarade kutu ba yeba kite ti o memi yango etape bele mais quand un peu ko éclair sur sur le camp oyo wana surtout bilenge oyo bazo luka pe ba kotre banda ko mabala. Merci papa c'est que ba azana confiance ya mobali na yete. Donc ye azana ko banga po azwa deja ici ka vanda. Mais il y a des gens qui ont fait ma canicité, qui ont fait des choses. Mais vous avez raison pour que vous avez dit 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 que vous avez dit
aller tiki ye pour la goûter ye à boire ici à zimbusus aller y avoir la basse à la couette ça mingai la salle qui n'a confiance mingi ya mobile n'agaye et dango na koti na dango et le et ma balle pe mingi à ta koti même à ouelle ici ce qui a ton si mobilité soumission et ça a été à courir mais la pété il faut qu'on s'allait là soumission à un pierre et trois. Trois à trois. Et l'obique, moi, c'est une fois à la soumission. Koyeba, komi kitisa, liboso ya mobali. Koyeba, komi kitisa, pa ya mobali. Na nyonso o ya lingi, na baposa na ye, il faut yeba, ko soumission so kezate, libala wana eko salate. Et loko ya mounene, lisusu ya zakati na libala, papa ou na kondobala, na zoteya, babilenge na miso po bafanda na mabala, tendresse kati na libala ifwezala ni nangweza okukuta kati na tendresse na tendresse na libala ezali dialogue respect kolimbi sana po dialogue kati na ndako papa soki zate libala wana ekoke ne musika te ekopanzana ok na kati na dialogue epai mubali ako papa ako yeba baposa ya mama mama ko yeba baposa ya papa et pas il beaucoup yeba na bizale na kati na dialogue ah moi si yo asana kaboyi mobali yo c'est que alinga kaboyi na kati na dialogue il faut ça ya mingi tendresse maloba ya kitoko ya amour kamwa ba biscuit ngai mobali na nga e ndenge to sali ici jusqu'à présent okay. Poli bala na biso ko la kenina kati sisi koyo e yaka kaka makasi ok mobali na nga ayebike mama Hortense alinga ka babisiku ya kota chocolat gato kota chocolat tango soya na musala akoti na chambre tango akoti na ndako babisiku oya libota ya bana tikali na salon oui. Mama zote na kuzini ye mtu akushere yango oya mama ekoleka na mbala moko na chambre okay. Oyeza na chambre eza ya bana te Hortense alinga ka bomba chocolat alinga ka bagato ya chocolat oui. Tango zimbongo ka mwa souvete ma ya mama Hortense ezali okay. Kampona nini ayebi loketo nanga okay. Ka mwa soute ya mama ezali pona mm-hmm. Nini ayebi numero nanga mm-hmm. Donc nyonso to wana ezokolisa libala tango papa auti musala ye ko pesa ye makambwa kanda te okay. Yamba ye na boboto mokote na kati na ndako soki biloko ese ebelaki akokuta ko na mesa basi bafeniki oui. Tango papa ko yao yambi ye apemika mwanda ambu bovandi na mesa. Na mesa papa ko vanda, azana posa ya bana te. Azana posa ya yo mama. Mama, mwana kendo ko servire papa. Yo mama, telema servire papa. Ezatike, yo rose kendo ko servire papa. No. Yo moko, bovandi na mesa, kamwali solo ya bien. E papa, boni kuna na musala, ana musala bien. Akula na musala na zwake kamwa problemi. Ah, sapasera. Eko leka. Alibokote na ambiance ya kati ya muri ya binemi bale. Ok. Papa na ndaku, ndeko na yu ayaki, tosolo laki, na pesa kia transport. Mm-hmm. Kamaradi na yu aleka ki, adobi boye boye. Ale, bakambuwa na ya bakamaradi bandeko leki, boye kukota makambuwa bani. Ok. Mwane tele na klasi, basenga ki boye, tusa. Bon, na konte wana zwa boye, pesa. Ale papa pe akobete lu masolo nakuta na kina kamaradi moko boye donc les solo ya harmonie vraiment zo kende malamu ezo kende malamu oui. Tango masolo wa nezo le kana mesa na dialogue ezali preparation pe ya fete na bino ok na yibite na kati fete wanezo ye bango oui monezo ye kwa kopana mama oui nyo zutu wana ezali preparation ya fete po ekole kamaramu ok na kati na ndaku mm-hmm. Chaque chose a sa place oui. Masolo ya dialogue na kati na chambre ezali mm-hmm. La cuisine, chaque chose à sa place, c'est pour la ordre à côté, à bana na biso. Ok. Na ba âge ou na ganda zo kota na ba chambre na ba na zo bongisa. Bila ba mbia ba salite na zo bimisa. Na zo bongisa ba ke classe na zo sokola. Na chambre ya ba para, e pa ima ka bufandi, ba dre ya kitoko, ba kusi ya kitoko, kamwa ba savo ya solo kitoko eza wana, tango papa ale, alingia pema yo kote na ba sala na yo mususu, papa alingia pema, mbeto za kitoko avandi alali azopema metangu tozomona ke papa asana kimya tena ndako mm. Auti musala neti mutu ebuje donc azalezi neti kakake neti kakende po akokende na chambre desordre masolo
Il y a un désordre pour les papa même existe que les papa Zolia, bana y a un papa bana ko kata ka misuni azo pesa bana kuna musika musika potamu to bandaki bana basalaki basalaki te osalaki ka misuni bana bango si bali ake o ya bango papa pe ali atona ezati ko kata kata ko kata kata tangu to salaki na ba eglise pa eto uti avant to ya na ba veke oui na saki toujours ko te ya ba mate ya wana ya bandango tangu zo te ya oui ba mama bazola kisabisabi oh pusoki papa zolia bana bango moko ba yiko telema na meyo mama zo faible bana bako yako telema mais zola kisape ke bolingo oyo bana bazola na papa na bango banda moyi ba monete un peu ba monete ya ba yiko lebo a pousani oui eh, papa zola ksa mo affection na bana ko kata mwelo ka pesi bana mabe mama ngong ma te bongo te bonne zate to pota mukolo ko yana ba kamaradi papa ko yoka son ba kamaradi ba ye bana ba yiko singi na ye bazo kata kata bazo pesa bana ngonga ya bana ezali oyo papa ko sepela na bana na ye ngonga ngonga ezali me ngongo ya bisomi bale so ezali mutu akopusa na pembeni po wana tan wana e pesa meli bisomi bale merci voilà c'est un pesa e na kati na libala bomoko bolingo bolimbisani papa pe akosenga bolimbi c'est pas ya mama mama akosenga bolimbi si e pa ya papa pour tendre ce wana et ça la bien kati na libala pour ba mususu libala bazo mona ngo to yoka ka papa po bazo baka ah atuka mobali azolo ba mwasi akoko to baka andoki oyo pezanga na bala ni na ngwe tinda kinga pona bala papa zo regreter kaso regreter ah mais yim tabala ki yim to bala ki ba po ba papa ba papa mususu pe mama mususu bazo azo mona ke soki papa ye loko la lio akote na dak ok donc a komi mal à l'aise. Ok. Ba mama mususu ah to vanda kaka pote boko na bana. Donc asa ko supporter posa ya libale. Zate ku ya libale. Zate arudi ke to vanda kaka pote to boko na bana. Me pai na biso esa bongo te to vanda kino nzambe akokabula biso. Merci kino nzambe akopambola biso ndenge na lobaka kaka ke. Tozo continuer to katite tozo continuer émission na biso en tout cas to lingi beaucoup plus to yoka papa na biso na mama na biso ba pesa biso experience ndenge nini uto bango babalana ti lelo bakokisi 50 bozo mona ndenge mama zo fongola biso ba biloko akati ndenge papa zo fongola biso ba mémoire ndenge côté to vandi et so sala biso nzoto malili na banza émission oyo plusieurs fois ba mama ba ndrotala yango ba bandrotala yango ba couple po to vandi sakaka ba masolo na biso mama atunga mari moseka merci na ndenge o vandi ozola na émission oyo papa na ngai makima kila papa na ngai papi mbikai na biki émission na biso yango yo Frank Busse Frank Bass aux États-Unis ingénieur Ronnie Mosengo, Boza Ebele, Ebele Ndenga na Lubaga, Frank Bayzuma, La Terre Tourne. Émission na biso yango yo, na bi émission auto boya ka mutute. To sali yango pona développement ya secteur na biso. Yo oza na posa oleka na émission na Lubaga numéro ezaka ka place wana +243 89 53 57 431. Benganga atosa na libande ya mboka tokosala nayo émission. Soki posa awa na kati na mboka tokosala nayo émission. Ba activité nions obozali nango posa bobenga biso tokosalela biso yango pona lobaka ke botika biso moko tosala yango po tokosala yango na lolenge ya famille. Kasi oyeza très important émission oyo tokabolaka te mutu nionso. Benga biso tokoya tokolobela secteur développement ya secteur na biso lelo oyo bisonde to ya kito luka papa mbele na mama mbele pona 50 ans ya mariage na bango oui to ki mama alobeli biso mwa ebele na baloli biso sukotoyo papa na biso mama atei biso alakisi biso surtout mingi mingi alobeli bandeko na biso ya basi alobeli pe basi na biso ndenge nini bakoki ko batela biso ba papa kasi nazungi susu pa mama papa papa nde mutu azali moto molo nandaku papa mutazali responsable papa nde mutu ataka baloa to mona bandaku mususu ndenge mama lobi papa azali lion olingo lingate ko sala makaka bwendenge na lobi papa tina mutu na yeke ata mama ki mama mususu akoya papa atie muna mutu na yeke kende na yo bana kutu batikali yangai papa ami moni ke ye kaka ye mutu sa ko lobela ete
papa tia biso nanu na likambo yango est-ce que tango bobande kozala na mama obimona kite ke yondo za danger est-ce que bande ko obaza na basi na ndaku lelo yo bazala danger bete la biso nanu experience na yo pe tia biso na likambo yango mon fils Guilherme Mayamba nazana esengo mingi ya kozo alikanisi ya ba émission lokola boye. Merci papa. C'est comme maman Lobaki. Oyo ezalaki libala bosembo. Toleka plus de 2-3 fois na maman. Donc ezalaki l'air musuku tu balaki si loboko kaka boye batuni nga loboko wana ya nani. To batuni maman loboko wana ya nani. On a évité ce qui ma vision wana na ka moi sensibilité wana za koyé la biso na évité ce qui c'est comme ça, j'ai continué à dire que Libala po e bonga. En tout cas, il faut que la batumoko, il y a dialogue pays il y a maloba na zambe. Il y a koza la batumoko, bo sambe la kaisika moko to boliaka nzungu moko dans la prière. Merci. Et d'ailleurs, jusque là biso to tikala na mwana na ndakote hein. Bana na biso yo tangi. Bango nyoso bakenda. Bango nyoso babala. Bango nyoso babota et nakamwa discipline oyezalaki biso mibale mwa chena mobale même na ndenge ya kotangisa tout le monde a y attrapé un niveau d'un cadre universitaire on a boyoka bana baza kotosa biso lo lenge baza komona comment biso doit ko se traiter ngai na mama c'est encore un exemple ezate ke bana bazalaka ce qui va moni maman ah maman ouais surtout que tu dis papa maman c'est un peu bien parce que bah ça fait tolérant ouais. Oh papa ouais. Non moi nous banana biso moi je les ai toujours de le bas âge qu'on considérait bango que bazali ba mi bazali ba camarade et ils avaient la facilité ya ko tourna likambo peur ils ala quitter ya ko tourna likambo pas ya papa papa répondre ya ko tourna pas ya maman maman répondre parmi bango jusqu'ici bayebi mutu na mutu oyo alingaka kosala to ko reconnaître na oyo nyoso biso to sala bango tangu bazala kibale alors c'est pour dire que mabala ya sikoyo je sais que le temps est difficile mais même biso tangu za ko bala temps ezaki nango ka pe difficile hein? Mais c'est question mais biso debi ke na tangu na bino papa tangu za la ki bien non il y a eu aussi des difficultés ouais. Tout comme ba oyo ba tosaka ba parents na bango mais makambo bien payé la kabango bien que le tout est difficile mais makambo bien payé la kabango mais base nde ya koyeba ko tosa o ba parents balingi bana basi tout comme bana mibali tango za ko luka ba fiancé mais il faut quand même koyeba famille nga nazo kende ko kota ezalo lenge nini mwana mobali mwana mwasi epanga bazo bala ngai ezali ndenge nini soki nyoso wana boza ko décortiquer yango boza ko yeba yango boko vanda lo lenge biso to vanda donc ndenge mama lobe ya biso epota maka chaque jour même babokilo na biso to be anga bango babokilo te hein bawo babala bana na biso OK c'est son office et to zakape na ba secret moko ezali vraiment que non ba pesi ba tat bas ba mibalo babala bana na biso ba pesi yangwe bana biso le remerciement ya ka bon en tout cas franchement bobokola bana na biso lo lenge peneza le bobokola mwasi na ngai bobokola mobali na ngai pona nini ezali kolanda les instructions ya kati ya libala les amis ce n'est pas n'importe qui parce qu'après tout c'est encore un facteur et baby ça va tout mon sous ba camarade il faut qu'on luka quel est ce camarade qu'il faut chercher OK yo mutoza na fiancé yo mobaloza na fiancé fiancé na yo akozana ba camarade ya lolenge nini yo mobalo kozana ba camarade ya lolenge nini po ba mususu ba bayaka ko baby ça et puis sika elo kwa mara mwezali donc nyo so wana il faut toko bako bokolaka hein bino ba to bobali ba jeune na bo babali na nte kokolaka na makanisi wana nde libale kozala penza bien okay. Voilà c'était merci papa na ba access motuna auto nzo zo esprit éclaircissement ndenga lobaki ke papa lokola yende mutu azali maître na kati ya ndako
tomona ka bafoye mususu mama lobate bana ba lobate ngaka kande munazo diriger biso te ya biso na likambo yango est ce que lokola nde ngai nde munazali kolo ya ndaku na kuvanda na mama ndenge nini na kuvanda na bana ndenge nini bakisela biso lokola merci beaucoup dictature wana eza kamala mute resultat nango eza kamala mute eza kamabe ngana mama ndenge tozali wana tozana ba fonction moko ezali ke oyo wana etali mama envers les enfants. Oyo kuna etali papa envers les enfants. Et tant que tu kolisa bango. Soki mwana sali mbeba. Il suffisait kaka mama parce que on commence à le papa. Mama loba zelana no papa tango koya okoyo kandenge na koloba na yeto akosala. Mwana za déjà na ko banga. OK. Même ngai soki na mama zelana parce que mama bimi zelana mama tango koya na koye bisaiba. Donc moi na zali ko banga ko sale loko mabe parce que ibi que même na sale ngo vis-à-vis ya mama papa ko yeba yango okay. Même so na sale ngo vis-à-vis ya papa mama ko yeba yango donc akolinga a se créer une certaine discipline ya ko vivre nga na zali numéro 1 be mama kamonyo to c'est pas moi qui décide. Même quand nous devons décider quelque chose nous to ko tuna la même nga je suis numéro 1 mama. Est-ce que tu vois pas dans les cambois pour la moi non bien pour la qu'est-ce qu'on peut faire? Ah ben oui papa mais est-ce que na boye vraiment ça peut donc ti ngana yeto kozwa solution o ezali que to tracer yango pour être mwana atambola. Je ne suis pas le chef suprême nandaku non mais il se dit toujours que c'est le papa qui est le chef mais il y a de ces de directives il y a de ces fonctions o ezali que bana faut pas s'attaquer penza et pas ya maman. L'absence il y a papa vis-à-vis ya maman ezali et donc il faut babanga kango kaka bazomona kande papa zali tout comme ngape na bi que ce qui maman azali bana faut baye ba que ah maman lokola zali et toko sale loko wana okay. Donc nous sona ce qui baza ko comprendre yango ce qui baza ko landa yango baza ko pesa bango yango na ba parents les choses peuvent marcher okay. Voilà. Merci bandeko tozo continuer kaka na émission na biso malembe malembe tozo koma déjà na suka émission kasi yambo ya kosilisa na papa na lingi na silisa na mama pona kolobela biso likambo moko lobaki ya motuya ke banda bolingana na papa ti lelo oyo consideration kaka ezali kasi na tango na biso oyo tozali biso moto lobaka ke bolingo elembaka tellement na mesani na yo mama nazomona yo lisusu gute nazomona yo sutina te mievo nazo lisusu mama mususu akoma ya sika to bandela ne bolingo sosolisa biso na likambo yango po yo lobaki ke uto bozala na papa ti lelo yo bolingo na bino ezokola kaka eske biso to chance mbasi mbaya ko bakisela biso lisusu bolingo ekola to nini to sala po to sala lokola bino ndenge lobi kaka ke banda papa zwa yo elenge ti lelo yo bolingo wana eza kaka nini to sala na ba couple. Merci papa pour na kopesa nga maloba puisque Bible rubi na biso ke mwasi azali nani mwasi azali c'est une vie donc bon moi qui trouve une belle femme trouve le bonheur tango bonheur ezali donc bozo tambula na bonheur wana oyo Bible lobi yango idea ko kende ko buka mususu e ko sagate puisque il faut que bokoba ye mwasi mutu azali ke vi donc bon moi kati na libota ye nde ala kisa bolingo na ye pa ya papa ale makambo mususu e ko yate bino pe ba mama ba papa esengeli baza na kole e pa ya mama po oyo lolenge mama okomema papa makali simbususu na mutu e ko yate lolenge yo okomema papa po biso na kokosa exemple na bolingo na biso na kuvanda na biso eza petete ke mukolo lopangu abala mwana lokatere na ndenge bazaki komona compréhension na biso ndenge tozaki kovivre ndenge tozaki na kasavubu babala Micheline mama lopangu abali mwana ya lokatere pona nini pona comportement bazomona tango babali Micheline balingaki babala lisusu docteur biso toyoka mona kete ezalaka bongo te
que les familles kaka bobala na kabobala na ka o ko bobali leki kaka les mêmes libota wana bobala les susu bobali kulutu bobala susu leki wana sala kate po bazala ki susu ko pointe bobala les susu il fait docteur pona nini polo lenge biso to sala ki alors mukolo mususu mama lopango na biso aloba ke ngai aye ko loba ke Hortense na Antoine ceux qui basa na problème et que na tourne Hortense les kambouana na koki ko tourne ngo les susu Antoine te réponse nga na ko se pa ya Hortense ya ngo ka na ko se pa ya Antoine pona nini aye baki ndenge to sa ko vivre ndenge amour na biso ndenge sa ko tambo ya ngo pona kike oyo nyonso Hortense ya ko loba ya ngo pe ko bima na monoko ya Antoine donc ce ko tourne moi si ko tourne no les susu te suka ka wana il est inutile au tourne les susu mobile. Okay. Pour biso ezan makambo ebele pe eyaka sokate na mabota pwe moko oyo etikali gérance. Pour moi si azali musungi. OK. Akosunga mobali. Moi si c'était une vie d'abord bon moyi musungi akosunga papa akosunga libota akosunga église akosunga pe mokili bisika nyoso tovanga kati na quartier. Il faut kosunga na problème oyo ye. Moi si azali frère Rose et pa ya mobali na ye. Moi si akosunga libota na ye. Moi si akosunga église. Moi si akosunga pe quartier soki problème e ye. Moi si azali gérance kati na libota. Ngai na kati na libota oyo ngai mtu na zela kama kabwa bisolo. Bongo nga mtu na zela. Papa uti azui salaire ayina ngupa ya mama. Abimi ya beti libanga ayina ngupa ya mama. Mama mutako ye bato kufanda ke oyo ekende na minerva oyo ekende na provision ya kolia oyo to tiango en permanence en cas de problème to simbi bisika wana mais sikoyo to zomola ndenge nini ezana ba papa balinga ka kobeta lisolo ya mbongo pa ya mwasite po tiango ba bete lisolo ah papa en tout cas elamba moko ebimi mikolo oyo ezo reni hein loko la bona nezo ya en tout cas, ma papa m'a dit quelque part. Donc, ma solo wana, yango pepe qui sa ba papa, kola ki sa kobeta ma solo ya mbongo, et pa ye, ya ba mama. Mama. Pour ceux qui a moni mbongo, moutema doku doku. Moutema komi moto moto. Loko la bona ne zo ya. Le 8 mars ne zo ya. Oh, kuna baso te kabilamba. Kuna tomona ki ba papa pa boy. Te. Ya biso tango ye pa ya mama, ndenge to sali programme. Ndenge kutango na puna libota. Makamba kukende kose druate, esate. Bongo ilifwe vanda, poto yeba, ninde sengeli to sala, ninde sengeli to sala te. Yako bebe sa pamba pamba te. Alo, meme puna bana na biso. Situ, mwasi ya papa le prince Rebecca. Azalaka na bitidi ya kutoba. Suki ngana alobi li kaboza le kontele pa ya papa. Ah, mama, olobi mabe pa ya papa. Suki pia mwone pa ya papa, olobi mabe pa ya mama. Donc, vice versa, ndenge papa alubike bana basa bakamarade na biso ndenge tosalaki ko vivre na ndenge wana po ba mama mususu mbongo ko gere ayebite evandeli po amila kisangena naza mwasi ya libala ba mususu zizi ka presa bazo yeba ngote likambo ye bengili kenga naza mwasi ya libala ba mususu bazo pesa ngo pote azako mi yebate okay. Po meme na kante tozo mona jeune mère, jeune maman. Elle a été putain à tolo, brosse à dans ma boko, a télémi na balabala à son procédé. Donc, ce que PC conseille, si tu as déjà ma réponse, on a que le côté à banana. Donc, tu as mon amakambo, et bon, moi, et mes nions, tu as une éducation de base, des actes, fondation, la catena d'Ako. Ce que fondation est allée. Na kati na ndako ndenge bozo boko la bango jamais abi malibanda na brosse da azo brosse liputa na tolo a côté de pango ya bete le solo bibi a côté de pango ngai sincèrement soki na vandi na ndako na nga papa za temo na kenda na pango abatu te lo ba soki problème ye bembe ha wana esa pona mutu nyoso pombula wana za mbula beta ka na ndako nyoso ouais. Mais pamba pamba boy, n'a qu'un peu bête à solo. Oh, ma camarade, camarade n'a pas papa. Camarade n'a pas banana. Donc, il y a un temps pour la pamba pamba. Donc, ma maman, côté wana, côté en bongo, et zo pour ma paix ma barre.
Oui, maman, au tel espèce d'expérience, nayo, au lobeli beaucoup plus au toucher, bande kobasi, au toucher, ba maman, au tout ça n'a pas on andaku. Kasi, toko lemba pete, au yo kaka yo, tant on est sur ton salaire, nayo posa, pour continuer à côté ya basi na biso, na bande kona biso ya basi. Kasi nanyo so au lobby maman, toko na suka émission na biso ya mbote to chiti na papa. Nini au ya motuya, au yebisi bande kobasi, on a ba continuer ba balate. Pe bande kobasi oyo bazali na kati ya mabala pour que banda ba bandana kote ba kokende ba kokisa pe ba leka 50 ans d'expérience oyo bino bazali na yango na libala lelo malobomboka yo mama. Merci papa. Conseil na kopesa na bana na biso o bazina na mabala te eloko liboso nano numero 1 ya koyeba nzambe bomi pesa na lusambo pote na kati na lusambo Nzambe akosalela bino makambo mebe makambo ebele. Nzambe akotambusa bino na banzela ya malamu oliyopokota na banzela ya mabe. Bosimba losambo botosa bapara na bino. Botosa bapara bode rutete na kotosa bapara Nzambe akopambula bino. Bopo na bakamaradi oyo bokotambula na bango. Bakamaradi nyoso eza bakamaradi ya kotambula na bango te. Pusi kendenge balobaka ceux qui ont tambouré na mouyibi, yopo mouyiba. Ceux qui ont tambouré na muto mugulu, yepe akolakisa yo banzela ya mabe okoma na mugulu. Donc, bo tambouré na kobanga nzambe, bo pona ba kamaradi bo tambouré na bango. Pona ba mama, ba mabana na biso, o ba kote deja na mabana. Bo sale la soumission, 1 à 3. Bo sa na butosi kati na mabana. Moto sa mibali na bino yeba ko yeko la bisale ya mobali na yo nini alingaka nini oyalingaka te ko sala yango te ezana ba mama na biso ba bana na biso pe obake mabala ye mwasi akenda ka musala mobali akenda ka musala bambongo na ye secret na famille na ye pele kambwa na ezo panza okay oliaza na kontaki na mobali na ye ke azui salaire aye na ko vere mobali na ye mobali azui ya ye aye na govere mwasi na ye donc ewana za makambo tozo samba mingi na ba eglise biso ba ancien bazo yela biso ba rapport wana tango ye azui bongo programme ye na mama na ye eza mama mutu mama na yo si balia bongo ba pala na yo si ba pesa yo e pa ya mutu oyo azo gere yo c'est que il faut zala ouverte e pa ya mobali na yo na makambo nyonso na makambo ndaku na mbongo na yo mbongo na yo ezali susu ya yo na famille na yo te me yo na mobali na yo boko sala programme ya libala puisque na mukana na jeunesse de 18 lobi mwasi même la efesien mwasi akotika ndaku na ye mobali akotika ndaku na ye bosali oyo ya bino dibota elingi koloba nini tangu bino bosangani bino mibale mobali azalaki na bisaleli na ye epai na bango ya mabe oya ye azalaki na ngo epai ya baboti na ye abwaki yo mwasi oya mabe ozalaki na ngo epai ya baboti na yo obwaki botriye malamu ya mobali oya ye na ngo malamu ya famille ya mwasi oya ye na ngo osangisi yango boko pesa education na bana na bino donc ya bino mibale oya malamu ekoti na bana na bino boko progresser po bosala foyer ya malamu exemple côté pesa lukumu kembo et pa ina nzambe ok voilà bye bye bana nanga na lingi bino mingi okotanga bakombo na bango ba ndeko bazolanda yo bande wa relation ba connaissance ya bote to chité na papa goto voilà bande konanga bana nangai bye bye bana mapela mami masosa pamela nzambe ya sala na bino ya mère nzambe ya sala na bino ba makopa Nzambe sala na bino, nzambe pambula bino, bye bye, bobo mba mateya, bosa la libala, malamu, merci beaucoup. Merci mama, to silisi na yo, to si sapena papa koto yo, na banza mateya za kitoko, bandeko nyonso na robiki ebo sabone na Sunda Pictures TV, toko maka Sunda Picture TV, me, banglophone boyebi Sunda Pictures TV, bo sabone ebele, ebele bo panza balien, bo like, bo tchaka ba commentaire, à part ma commentaire, je vous dis que
contact ya ngai na yo abonné permanent et ça numéro na ngai ya WhatsApp +243 89 53 57 431. Komela ngai na numéro wana, conseiller ngai à tout moment na lingaka nazala à contact permanent na bino babonné pour na lobaka ke musala onga na zo sala et ça pour bino de bozo tinda ngai ce qui na sali malamu na betela kande bino maboko ya ona lingaka à tout moment bokomela kangai à tout moment bosunga kangai ya disant que et surtout vos conseils nde na zalaka na yango pour ça numéro ça ka place wana +243 89 53 57 431 bokozwa ngai moko tokosolo la bokopesa ngai batoli na lobiki awa toboya ka mutute mutu nyoso tozana ye pour ça apesa likanisi oya malamu azana yango papa to chité na maman to chité pena yo 50 ans d'expérience oyozana yango Nathan nyoso wana bo parrainé pe déjà ba couple to boboya na bino bolingi kaka bozala na 50 experience bozala malamu bozala na biso bana bo parrainé to te papa malobombo kayo merci beaucoup non parrainage à partir à Kasabu de Bandaki c'est comme maman d'ailleurs a soufflé qui en ouais et te salue au moins 12 parrainage ya bana na biso banda Kasabu ti awa ba ba Raoul ba Donna ba pasteur pasteur maman c'est pasteur Mitondo et donc nous en avons tellement beaucoup tonton mais jusqu'ici nous nous sommes dit lokola déjà 12 ce sont les 12 apôtres en tout cas tosuka na biso place wana ba demande ya comme nous nous sommes dit non tosuki place wana et tokuta na kana bango tosola kana bango nzamba zo pesa makuma makamba kitoko pana bango okay. Alors pona bana ba oyo babali nanu te oui. Mbangu ya kokende libala eza na tina mokote ine bino mobolo baka kokende iboso eza kokoma te voilà donc il faut quand même un petit quand même une petite préparation où ezali que tangu na bandi na boye na zokende boye pona koma na suka na vandisa mapena vandisa libala na ngai ezalaka na esprit na bino alors bino bana basi ndenge mama alobi bokoma ntela ntela donc ce n'est pas bon et puis quelque part na ba respect pendant na ba parents ezalaka te parce que bokoma na esprit moko neti kalika mangu sala malelo neti libala ozwango kaka lelo non bolanda ka batoli ya ba parents pe batoli ya ba camarades parce que n'est pas seulement parents mutako pesa yo toli pour te oyoka ba camarades pe bazali alors ezali ya kopona bozopona bango bien bako mema bino na nzela oyo ezali que tango oza kobala ofandi parce que kobala ezali rip donc bazongaka te kende e progresse kati na libala donc ekozala eloko moko ya bien alors on apesi mbote epai ya bana na ngai basheri na ngai bakamarade bakolege na ngai bona benga ka bango ba lokola bango nyoso babala ce sont des collègues okay. Lokola ngai ce sont des parents ce sont des collègues donc il y a maman Micheline maman Luzwangi maman Yvette papa Junior Mbélé Archange Mbélé et mon antukana ngai le Benjamin Sardumbele leader oyo ayebani na kombo ya leader kati na Mwanda pe kati na Kisasa tika ete nzambe oto bondelaka na obino bobondelaka ayeba tangu nyoso ko entretenir bino pe bokanga makati na mabala na bino bino bana basi ya bana basi to benga ka bana basi ya basi ya bana na biswa mibali donc mama Sylvanie et mama Yuyu na Lumbashi mama Sylvanie na Mwanda bo simbana donc bozo ba exemple pour ba ekope bo pesa la kabiso yango papa prince papa Jean René Teddy ozo comprendre ndenge na kolobelango boyebi que nzamba sala ka grâce na basi na bino bovanda tout le temps malamu et cause à la SNO et plus bénéfique dans Moutinios. Merci Bandekonios Oboland Biso, tout comme on a fait, il y a émission à Biso. Mardoché Moussa, émission à Oyango, autant que tu as dit que
comme ça mbote nangai pe ba parents na baza junior mbele côté ozali kuna na Turquie ba mbote belé kamboko oloba ki question na ko mbé pe ba parents Thierry na pe sa ba mbote yebisa junior aye baba sango ya apocalypse junior mbele message ya ngwane komé Arkanji Mbele, tu peux te matondo di vengele, abina bete lo masolonde nini meteo, yebika na tingiting mpanza ista, bino bodie meteo, biso toke na biso na audiovisuel, masolona to kobeta ngoma mbalasima. Kasi lelo beaucoup plus to yaki po papa, ba pesa biso experience 50 ans ya mariage. Na zolo ba eza 50 ya age na bangote, kasi 50 ans ya kuvandisa papa na kati ya mariage, pe papa avandisa mama na kati ya mariage po biso bana tozala na esengo. Na banza bomoni ba fruit ya malamu oyo papa na biso mbele na mama mbele basali non seulement na mapela na biso mais ba fruit yango eza partout au monde oyo biso nyonso pe tozo bénéficier nango matéria kitoko o ba boti ba uti ko pesa biso biso nyonso to ko bénéficier na yango na lobi bo s'abonner ebele ebele na Sunda Pictures TV to ko maka Sunda Picture TV Sunda Pictures TV bo s'abonner boko mona makambu ya malamu o eza na kati yope o sepel na émission oyo oza na posa o leka numéro eza ka place wana plus 243 089 53 57 431 atoza awa oza na libanda ya mboka to ko pesa yo micro to ko yeba ndenge nini o pesa likanisi na banza les jours à venir to so préparer émission moko boye na bandeko na biso nyonso o baza na katanga Papi Michigan, Junior Bayano, Bozé Bele, Bele Bokomela Kingai, Bolobike, Association Nabino Nakatanga, Pune Foto Sele Mission Moro Boyoana, Bozape Ebele, Obokomela Kingai, Na Angola, Kalamingite, Nazoche Labino, Kamera Pune Angola, Tosalaka, Nego Tosalaki, Nabandekonioso, Ya France, Negbazan Association Nabango, Kissing, Na President Bango, Arthur Kolama, Boza Ebele, Ba Odilo Amosi, Boza Ebele, Ba Maki Makila, Boza Ebele, en tout cas, ce n'est pas du Kotanga Bakombo. Boza vraiment ebele o bokomela kangai lelo beaucoup plus to yaki kaka po papa na biso mbele na mama ba pesa biso experience mbala sima na ebite couple nini o bakobenga biso mbala sima na ebite elenge nini o bakobenga biso mbala sima yaya to leki nini akobenga biso po apesa biso makanisi to komi na suka emission na biso ngai wa bino Gile Mayamba o na lobaka ki na kotambusa micro na banda ku nyonso na ba porte nyonso toujours pona koluka développement ya secteur na biso na sima ya caméra na sungamaki na ndeko na biso Mardoché tika kimya na Nzambe eza na mabota na biso biso a tozali na République démocratique du Congo na babino obozali banda ya mboka na kombo na Yesu amen amen ingénieur Gile Mayamba Sunda Picture TV